Voici Bombo Saliwabo. C'est Bombo officiel. Kofax. Nakacha Maroc moko temi balete mi satote. Azaka kaka ye moko Voici Bombo Kofax. Voici Bombo Saliwabo. Voici Bombo Saliwabo. Voici Bombo Saliwabo. Kofax Saliwabo. Voici Bombo Saliwabo. C'est Bombo officiel. Kofax. Nakacha Maroc moko temi balete mi satote. Azaka kaka ye moko Voici Bombo Kofax. Voici Bombo Saliwabo. Voici Bombo Saliwabo. Voici Bombo Saliwabo. Kofax Saliwabo. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend. Il y a Hero Moko na Moko, Arozali Baku, Yarolandangai, Awa. Voilà, na Rose Bombo officiel, Nengi Zalara toujours. Tout ça, j'aime la vidéo. On s'est dit, j'aime partager mission, j'aime partager mission. Mais vous ça la bien, Makasi Mingi, Nazawa. Ça dit, pour moi, analyse, moi, il y a quelques minutes par rapport à ma rabose de l'internet. Eh, n'a pas moi. Ngai pena en tout cas nazoka moi tilelo oyo nga nazoka moi ke non ezapeka na groupe ya batu oyo baza kosangana pona koluka koyoka sadi mutu moko aya akosa bango donc mutu moko aya asepelisa mitema na bango mutu moko aya donc voilà longa kosa bango a inventele bango masolo ya lokuta circarine nazoka moi communauté ya basenzi franchement et ça passe mingi pe mawa bandeko ba otala ngai awa bandeko ba kozali bakoko na ngai awa direct na Rose Bombo officiel tout ça ba j'aime en tout cas ce côté j'aime ko ça la bien voilà au partager pe émission ndenge zalaka malgré que bandeko bo mesana mingi na ba live mais o ezali juste moi analyse mo ya muke ndenge zalaka en tout cas na kolobela pena pona les sanga mura parce que Moura za liboma te makambo asalaka ayebi yango très bien bato oyo mpe bakenda ya kokota kuna baza mpe maboma te makambo basalaka to masali makambo bakenda ya koyoka sadi bakomprenaka yango ekotaka bango na mitu na bango mpe siko avant na ya pa ya Moura bato bokenda ya kotonda bato bokendaka sadi kokota na live Moura boluka boyoka ba vérité au Moura lobaka sur Karine tant boyokaka ba différentes versions chaque jour bo répondre na ba commentaire na bondeli bino pena pardon tant boyokaka ba différentes versions chaque jour et ça la kabino ndenge nini lelo oyoki version oyo lobi oyoki version oyo lobi kuna oyoki version oyo et ça la kabino ndenge nini bandeko ba kotala ngai ezaka motuna na ndenge mabete ezaka question na ndenge mabete bato bakena kotonda kuna banti c'est-à-dire banti mboli na banti Karine bato bakena kotonda kuna tango boyokaka lelo boyoki version oyo lobi oyoki version oyo lobi kuna impoli insensé ya Moura ye allez expliquer bino sur version mususu et ça la rabino ndenge nini tant on peut avoir différentes versions et ça passe mingi pe mawa yango wana pena mboka na biso Congo iso bonga raté parce que ça dit donc communauté buzobeleki batu ba komi trop na buzoba batu ba komi trop na bassesse donc franchement tout cas na éviter donc batu moko bozala bino ka wana bato moko bovanda na bino kaka wana mutu moko boye ayaka na ye ainventelaka bino makambo survie ya mutu donc bato moko bozala na bino kaka wana awa naza bino kosadresse na bato bokendaka kotala bémission wana donc bato moko boza na bino kaka scotche wana bovanda wana donc bokendaka kaka voilà donc bozelaka kaka mutu moko aye irayisa pinde ya koya wana abandi kokosa bino makambo survie ya Karine ale bondimi
bosepeli, ah, boseki, bosepeli. Et après, bokei pa Sarah, aye wana bani kokosa bino, clocher babengana ye na ndaku, boye, ale bondimi pe lisusu. Wana mitema na bino ekiti esepeli. Allez, bokei sko kosuki sapa ya lesanga. Spécialiste ya vie à Karine. Ye ayebi vie à Karine très bien qu'on regarde Karine ye monko. Donc ayebi vie à Karine très bien dans zawana. C'est-à-dire moura dans zawana. Et donc attends ma Charlotte ayebi vie à mona na été ndenge moura ayebi vie à Karine. Donc moura spécialiste ya vie à Karine. Ayebi vie à Karine très bien. Ayebi vie à Karine très bien. Ayebi que non, boye. Donc ça dit le spécialiste est vie à Karine. Allez, boke ne kovanda kuna bozo yoka. Mboli na salaki boye. Mboli na salaki boye. Asalaki boye. Azongisa ki boye. Moura aroya kovanda. Abani ko expliquer bino ba maman ya, ça dit ba maman ya poto ba femme insensée. Abani ko expliquer bino. Makambo le karana zali ba voilà makambo le karana poto bozala bozo ndima pe monsi ali bala ndenge nini mobali banda bala ye nana kenda pa ya mobali te ko vanda kuna allez mura bani ko expliquer bino ba démarche nyonso e sala makana poto boza pe wana bozo yoka ba mama na banda bosika bozali bo bandela toza bandoki. Nalobi bien, ça dit qu'on a banda coupa na bino sika bozali. Ça dit bo bandela ngo après ngai. Ça dit bo lo bapena que non toza bandoki. Bo bandela banda ko sika bozali toza bandoki. Bo lo bapena toza bandoki parce que en réalité boza pe bandoki na ndenga solo. Ce qui nous a si maman mukie. Avant tout Karina bota. Karine a publiera bébé moroboé awa a publiera bébé moroboé to yoka nyonso ba baloba bébé moroboé Karine a publiera kala avant kuta bota moura yela bato awa nazala ba preuve adopter mwana oyo nazala ba preuve nyonso suka nango azala ni mwana Karine te. Allez, et après, voilà, ça dit, au moment où ça dit, Moutou, a changé ma version, dans chaque étape a changé version. Chaque étape a changé version. Mais ma maman est à poto. Ma maman, ma jeune fille à poto. Tant que vous avez dans la live à Dengouana, et ça rappelle que vous comprendre des vérités nini. Regardez ça, Rabino. Comme vous avez vraie vérité à vie à Karine. Mais pourquoi n'a pas la yémoro dans la live na yé? Parce que vraie vérité à vie à Moutou. Car yémoro m'daïbi, voilà vraie vie na yé. Car yémoro n'est pas capable de relever vraie vérité sur vie na yé. Ndenge bena boke na komi tika matoi, c'est dit que voilà boke na bena tika matoi na bino. Pas ya insensé le rôle amoura. Moutou mongo makambo lo bagaye bagaya ngote. Moutou mongo ça dit à changer la version à makambo chaque jour. Il y a un tigre matoi na bino. Abete la bino ma solo boyoka. N'habitez, ça dit vous êtes quel genre de personne, ça dit la tout na matin midi soir. Vous êtes genre ya batu ndenge nini. Sarah Tola a fini ba maman ya la Chine, ba femme insensée. Mais or en réalité, ma femme insensée et ba maman wana nyonso. Na ba fi wana nyonso o baza na kati ya lisanga to ya ikirio basala wana ya kombo ya Ntimbolina bango nde ba femme insensée bango wana nde ba femme insensée parce que ça dit ba na rabino ba nouvelle moko boye oyo na 12h belo loro mususu na 13h ba changer loro mususu na 18h loro mususu mais bon ndimaka yango be facilement mais bino ne vous avez insensé et ça passe mingi pe mawa. Et le banga imoko. Genre ba comportement ya boy. Moura. Au moni awa yo mi commissaire spécialiste ya vie à Karine. Yeba ke eloko nyonso ezaka na bandeli pe ezaka na suka na yango. Lokola yo mi commissaire na yo spécialiste. Yo comme spécialiste ya vie à Karine.
na bandeli bien yebake eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe ezalaka na suka na yango kaka ndenge yo koma spécialiste ya vie ya Karine yebake suka na yo mpe ezali. C'est vrai zwa ta ya kokosa makambo ndenge okosaka makambo nayebake mokolo kosuka ezali eza na mokolo oyo okosanga ata ndenge nini ya koinvente likambo eza na mokolo ozali okozanga ata ndenge nini ya kokosela Karine wana likambo. Dernièrement lobaka awa prophète mosali ya Nzambe ayebisi ngai mama na mankaki mama moko aza mosali ya Nzambe mais dernièrement awa ozongeli kolobela mama Charlotte mabe awa ozongeli kolobela mama Chacha mabe tala mingi nde tokoyoka lisusu awa kolela awa mosali ya Nzambe alobi na ngai boye pasteur moko ayebisi ngai boye mpona mwasi moko mama moko ya mosali ya Nzambe oyo na manka respect loyenge ya bato et continue kokosa o malamu eza pasi mingi mpe mawa bandeko bakotala ngai awa na Rose Bombo officiel eza mawa ya mawa omona sadi neti jour wana sadi na ba Yvette Kalombo balimwa kala bakenda sadi na ba Yvette Kalombo balimwa kala ba Yvette balimwa déjà bakenda mais basali na live amoura bazo commenter moura ke na yebongo Sarah Paya kota zo commenter oui moura dans la raison mon frère mais na mafinga nyoso Sarah na moura bo finga na fingana tala pona kobonisa mutu mo ndenge bosanganaka na degré mafinga nyoso bo fingana ya botala tango ko maka pona kobundisa mutu moko ndenge bosangana pona kobundisa mutu moko wana eza pasi mingi pe mawa ya ona lobi dépression à Karine goût dépression à Karine et ça dépression moko ya kitoko Karine a la dépression moko ya bien a la dépression moko ya kitoko dépression moko ya bien a ça parce que dépression na ye azo misaka ba vérité dépression na ye azo manquer na ye bato ni banda respecter dépression na ye azo répondre kaka bato nyonso ba finga ye bato nyonso ba finga ke matin midi soir ba ngona na azo répondre mais après boyo le la dépression c'est que dépression au goût. Voilà. Merci beaucoup de vous bazali bakwa kotala ngai awa na Rose Bonbon officiel ndenge ezalaka toujours